Banavea, bolande émission na bino Total V Club na 10e rue. Chez Nabino Ngoyo, Makamelengi. Suivez Total Sport sur 10e rue chaque mardi. 20h. Merveille Kikassa. Bye. Mbote na bino nyoso biska nyoso bozali kolanda émission na bino beti 081 56 83 844 pona bapel ainsi que ba message na émission kitoko oyo boza kotala ba rumeur ebimaki ebele concernant Padou Bopunga nazana Padou lelo na baki na kolukela bino Padou po awa sukara bokomi réseaux sociaux na mukamuto ana mbam pona kutana naye na solola naye nazanga mon côté bomoni déjà Padou aza mopanzi na ngai na vandisi wana déjà pour bomona ke nazana Padou na yebi ke na ngonga obo telemi ebele na babar na baboîte musique kati po bolanda Djibril Kaboboyoka eloko ninga kosolola na Padou Bopunga international boluka ka mingi o akima o azongi o asali boyo o azana mbujima na bandundu Padou yeyo noti kozwa na Jordanie musika na ene na Kinshasa po na kosolola na bino o nyeso alingi atekama alata ma numéro za wana tala bato ya po onga na yamba nakutana toujours na bato basala bakombo so Djibril te Padou leke pa imoro ya pa na nga na bisa ki bino na yamba ki Poutine ete kia masatan 3 na yamba ki bomona ki koma Poutine alekaki siko na zo bino Padou bonsoir. Ouais, bonsoir Djibril. Bonne santé. Santé très bien. Ouais, vraiment. Ça fait au moins 20 ans que tu es là. Non, même pas. On a même passé à 5 ans que tu es coquette et tu as eu le bande. Ah, pour que tu aies balingara. Oh, tu as un colis dans yon obi que 20 ans te boy. Ah non. On appelle dans un colis. Non. 5 ans c'est tout. 5 ans que tu es bien. C'est 2 ans ou 3 ans. 3 ans. Mais pardon. Bato belé balukaka yo bato belé ba ebi yo Padou c'est international obeta na chan obeta léopard obeta beta yondo zabo obeta beta ceux qui chana lelo zala que ngoza capitaine pose ancien mais Padou yebisa biso nano Padou abandela ballon wapi avant faire club avant que bato mukili ba yo Padou obandela ka ballon na yo wapi si okoma na niveau ozana ngolelo. OK, merci Djibril. Nga na bandi bale na nga na Koyi Mobali na bandi kobeta na Koyi Mobali Koyi Mobali ezala wapi Padou Bopunga Koyi Mobali ezalaki na Mombele donc na commune ya Limete puis quartier Mombele voilà ti ba komo moneti ya mboka boye merakini voilà ezalaki kombo ya kolo équipe Koyi voilà ya bandi kobenga Koyi Mobali voilà place na bandela bale yango wana et puis kolonganga Koyi Mobali akenda les stars voilà les stars après les stars ndena o kende Elima na sali saison mon Elima ndena Elima oyo ya Bakongo voilà ndena o kende kuna et puis na sali saison moko ndena o ya Africana voilà à partir ya Africana nde place V Club ko monelanga tant on a 6 Africana to 6 qui tellement to na EPFKIN to 6 déjà championnat avant et puis kolongwa na Africana nde coach Raoul to zali na Vita nde abenganga po yazaki na époque wana azaki na Kara nde azaki na poste défenseur nde azwaki ngai voilà nde nakende na bete pe parce que batika na moi quelques matchs na mi-saison kaka nde nakende na jouer pe match koya na ye awa nde mbamona ya koya na V Club après V Club nde na panchaki na Maroc nakendaki Oman et puis kuna ba respectaki vraiment ndenge to solo na bango ba respectaki vraiment et puis ndena résiliaki ndena ko kenesko yo Jordanie place na hôtel ko beta et bon Mouloudi ouais yango na Oujda Mouloudi ezaka Mouloudi club de Oujda parce que vu les airs Oujda on a non komi kuna te pas kombo aneza makasi ya barabe en plus kana chrétien oui mais Padou Bopunga après avoir fait le parcours wana nyonso tout akimba la mort avant que to kota ba masolo mususu po bana veya ebele bazolanda yo ba congolais belé balingaka Padou Bopunga bazolanda yo batala ona poko lelo Padou après wana ba rumeur moko bimari na Congo awana surtout na Kin ke Padou Bopunga akimi akatisa na boatu o ba pêcher ba sela ba bi Padou kimo katisa na boatu Padou lo nyokolo bana ba avec les biens sur l'hôtel on a pourquoi aller là
te o wana ya koloba kokimi wana eza na banda na nga ko comprendre parce que omoni toza bato mutu to aza na liberté ya koloba wa koloba voilà biso ngai nakendaki nde tokendaka boye tokendaka normal tokendaka na biso na nzela braza me totika kokatisa ndenge ezalaki te ko bakatisi butu bakenda so ndeni te tokatisa na biso na braza normal tokatisa braza normal et puis nde tokendaka pe normal et puis ekendeli nga wana ezalaka te ke o akimi soki ndeni te nakendaka parce que na banda koloba nazalaka na baraison oyo esalaka nakende baraison esalaka nakende yango mo esaliki nakendaka ezalaka te ke nazwi nakimi soki ndenge bato bainterprétaka non ezalaka bongo te voilà bana kini bana veya bato tu bamoure tu ya balaurent boyoki Padou Bopunga Padou akimaka vita te ezaki joueur tout ana droit kotekama ape na droit ya kovanda joueur tout même le long avec club des nations ba bateka ba koteka pour ba remplacer ba misusu to bateki ba Padou ba misusu pe ba yaki bazobeta elobite ke joueur akimi wakende le rôle Lumumba oke butu na boîte babi chance ka yo landa bolingo te mais bien moka olanda ballon pour ça vie na yo balobi ba joueur bazana na temps ya mutie na ba vie na ba carrière na bango de somme de chance soit mi abi makende toi kini so pe senga zonga yo beti la bino botali pe ba bien fait ya mutu bozongi si pe mutu bolembisi muté mabobino asela pe biso ba bolamu nde ezala te kaka ke o akoli potango ebunga pa zonga kia ebunga koli mukolo ebunga ka match mobwe kapo ndepe bokolisi lelo Padou ndepe bokolisi nga kutu na sepla po bokolisi nga bobi jibui osaki na caméra lelo oli yango yo moko ndepe Padou ebise nga to ngaza na Jordan ya bijibulo ko mbanga na bi toujours bino ndebo bebisinga mais Padou kokuta na équipe na yo ndenge yo okuti na ngo wana omonya ngo ndenge nini santé équipe na yo équipe otikaka no kuti yango siko ba sa entraînement santé na ngomonyo nde non la moi na ngango ça va ambiance na moi na onde bazo travailler zaka ndenge parce que bato baza awa ndenge o ngana tikaka donc ndenge biso to tikaka ndenge pe na moni ndenge bazo travailler puis na landa pe moi ba match so ina za na tant que ezali na ndo mona mo ba match msu na ndo tala équipe ezaki na ngo ça va équipe na ngo ça va donc voilà Babi Padou partir à Jordanie. So avec les beso beta. Je me suis sorti na statine avec les beso beta boy. À la Tivares avec les beso komisa avec les partir à Kumna. Bota la degré à monter mama là moi ainsi que bolingo oyo joueur oyo azaki nango pona équipe na ye. Mais Padou depuis que uzongi Kinshasa. Ba rimer et panzani makasi. Ba bengi tinanga ibalobi jibuyom to solola na ba joueur bien. Padou to yoki sangoke Padou basombi na dering Padou tozana au présent vous a 0 mètre nanga batu bele ba Holanda yo Padou OK dering to ndenge te nga na ke dering te tozaki na discussion na bango ba bengaki ngai voilà to sola o faki to solola ki a okende dering na nga na ke dering te Padou aza joueur moko international a repe roya bo imana pas ko solliciter c'est ça mais atali pe quand même abi que jamais li pas manqué ko fele Padou est international pour somba Padou te bobi Padou ya ko sala entraînement pour mbongo ya na sima non Padou est international mais Padou déjà kutani pe na mama Bestino pe satambo ta pamba na libo te non kutana ete iso sanga ni Padou bon omoni ngai ngana uti ko beta libanda natika vraiment da mentalité ba professionnel ouais natikaki mama te donc tango azana il faut batu moko o ezaki baza peme na mama nde bakoyi ko zwanga ke non toke to mona mama c'est ça donc amona ko parce que na minute place biwo ezana ebité il faut voilà faut batu moko bakosa ke bon chinga na ko kutana mama pona opesa mbote donc c'est ça Maman Bestine a lancé un message moko boy lobaki boy mutu nyonso za na bezo kokutana na bureau za polele pona kosolola abi soko ina kisongi oya tonga mutu oyate mais soko ye pona likambu kenga na za bezo to sala boy to bakisa Padou place wana izaba ida bien okoyi koya mais soko koye omoni ekiriya ba o wana kuna basala ki boy abi boya kake alors iboyate ngamo na sengele lisu pardon na télévision abi boyate yaka kofinga mutute kotonga te mais yaka ne na projet na yo na idée na yo ozana yango pour makambu et avancer mais Padou ouais
télévision ya ngwana ba congolais tout bazolanda yo ba kinois tout même Mama Bestine mo bazolanda yo yebi ce jour oyo otali na biro zotala osiko posa joueur ya avec les bozali olata okumisa ba kumisa o ba yembela yo ah mama na yo aboyo te mama ta mwana zandoki mama ya mbaka mwana bomba mwana naye padu yebisa mama azotala yo na poko lelo okolo baneni mama tasi nga ko pe na ko pesa jour na ko etala mama te aza quand même mokonzi faut ko ndeka na lobi bato oyo ko sala ke ba ko luka rendez-vous mona ko luka jour oyo ko zaka ozala un peu na temps donc ko kuta na wana ezala impimie ozala pe mie ke ko tia jour ngamo ke na ke mona mama jour boy donc so na zwi bato ko sala ke ba ko monisa nga mama na ko kende na pona ko sola na voilà. Mama Bestine Kaza dit autre m'a dit pembe na pembe mama tas mama oyo akotisi quand même ordre na football na biso coupe oyo ibama ki coupe ezozonga année oso bo kati championnat avec la sous-champion 20 clubs champion des trophées bo pesa yi tozana besoin ba trophée de tata match de galanga na beta 6 po bolo ba Djibouti beta ba liteka munoko na beta 6 na Varese à vita non là ta Varese mais match en photo est on arranger po ba arranger ba minoko tu veux ton arranger ngana obeta na 6 na vita wana nanya ukanga ngana arranger mutazati pardon naza ancien joueur ndo moninga ba dirigeant pas arranger ba yebi mais pardon sikoyo ndenge za wana avec les équipes na yo Mama Bestine na yo kyo amoni pe yo de Josa na Kinshasa mais pardon ceux qui le lo ba bengi yo ba lobi pardon zonga au renforcer équipe na yo équipe chère na yo avec les réactionner aux années. Ouais, ceux qui va bien en zonga, pourquoi pas? Pour l'expérience, non, pourquoi pas? La minute où on est naza déjà libre, ceux qui va bien qui na renforcer club, pourquoi pas? Avec les équipes, on n'a pas pour nous servir, équipe n'a pas monté donc. Dès naza awa na minute on a libre, ceux qui va bien qui yaga ko travailler au servir équipe non ya nanga parce que avec les équipes nanga seul le na ba respect na zanango. Na rolo ba na Congo te, na ba na Congo te na monde. Grâce aussi avec lui parce que il y a une place na noba na lobara place na botame voilà il y a une des salles le lot que Padou avec club Padou meilleur souvenir na yo na ballon vraiment tant ozobeta na vita na bike na ballon so na en général ozana ngwe belé mais meilleur souvenir no tant ozana vita izarani tant ozala ina avec lui donc eloko vraiment mingi na o esala kanga mina raisonnement même vite ezali lolenge kaka nde babanda ko kumisanga pa ba supporters oyembela ouais ezali lolenge donc na loba mingi ezaka pe soki na zaka mingi na ba force mususu ezaka grâce na bango pe parce que banda plus mingi ko motiver nga donc tango na okuta ko yemba banda ko yembanga yango ndo ko tanga mingi na match et puis na zaki na souciance soki supporters a sepelité e banda sanga passe yango no mona mso match mso mo bo na mweso amwe bataka ba ochenga mo kaka ngamo na kelu kana cha ba moso ochebi Padou vantar na momana Padou vantar na kelu kana cha Padou bopu na embelo atande baba ndo embelo Padou bopu nge mwana veya wana Padou tara maboro boy ngal pe Djibouti na oyembela o Padou mais Padou ça fait longtemps au kiminga mais na kango quand même lelo mais Padou sikoyo ba mauvais souvenir na yo na kati avec club ezaki nini bon ba mauvais souvenir na ngaka na avec club ezana ngo na ko lo ba ezaka nde na rata o afaki na pesa avec club ko kisa mati yango ezaki vraiment ko déranger nga ba match muso ezaki muso na oya boya muso na lo ba ki lo nde eza bo il faut avec club il faut na lekisa ngo ko ekoma place bo tango banda ko pesa te ezaki nga vraiment banda ko pesa nga vraiment passe banda ko pesa nga pas même attention na choc lo na choc na ndako déjà vraiment na ils sont à talika na raisonner car ba supporters et no sanga vraiment qui no sanga kimia on a un mauvais souvenir aux abattoirs avec le place au salabo au place et ben vraiment pour ça on a passé mais pas du match mais avec club ma mélodie de Sanda ah on a stade de Martira to uti na bino na bis to yembi to ye kitoko à l'époque
général ami ça là ça sur place bien tolier kitoko nyonso ezalaki bien toye awa 3 pas du tout bimino na c'est pas donc molela non nga ça fait mon ba mauvais souvenir non match na ngazala te ubeta rat te na ran choc oto ko bukana natala match na ndako natala match na ndako nga mo ezalaki pesa nga vraiment kanda pesa nga kanda na bukana na match renaissance non nataka na choc bon na éviter ba temps ndio ezalaka pe ndio na repose oui natala match na ndako molela ka na TV yo na sala nga passe voilà mais ça football sikoyo en général eloko nini ya bien vite esaleli bon komisangaka oyo nakomi valeur oyo leo na nango oyo nakongokaka te na monde parce que leo nasolaka na bacongolais te eza na baétranger ebele mpe nga nasola na bango oyo mpe mosusu baconseille nga bayebi nga à travers avec club voilà yango wana kaka nde oyo ya makasi nga nasimba mpona avec club na respect mpona bato ndenge bapesaka nga respect lelo donc ya pour grâce ya bomoni mwana malamu andimaka mama na ata toboka lesu ya ndimaka oyo mama na nga wabotinga nde ye ndenge moko padu azondima avec club alobi ke avec club esaleli ebele so lelo otambola na 5 jeep eza avec club padu bomoni bo 5 jeep ebisinga jibulo ozozwa kechi moko mais kopesanga te padu pesango bana bakenda nango classe mais padu sikoyo na kotala football na biso kotala avec club na yo ndenge ezaleli wana relation nini oza na yango na bacoach coach Male coach Raoul ainsi que Colin Tokala po ibenga se susu te na bango toza na bonne relation na bango même atata on azalaki libanda tobandaki kosola toujours na bango ba conseil et puis kosola ka kopesa na ba idée voilà toi vraiment à bon terme na bango tosola na bango presque et bongo skonde ba mo ba bavanda boye nde yo mo po vanda ovanda ndako no boyoki mutu akolisi yo déjà apa do akoli ya ça la bino ndeni joueur ozana na temps DG mais mutu mo ba kolisi yo pa bango ça la bino ndeni non wana nga wana na kipango te nga wana na kipango te parce que mutu to azana ana droit ya loba o akoyi ko loba o mona etake mutu ya muso oyo ka passe mais na kipango te na kipango te nga yeza na bato ebele pe bayebi oyo za ba musu ba kamora même ata bato musu ba bokolinga na nkoyi ba vena nga ya bosese bato ba bokolinga ba mwana na esprit ya ba petit mais esprit ya ba vieux so mo lolo za kilo ko ya pambe zate eza grâce na bango ya bosise bato batianga mingi esprit ono ka akoli te dans la colline na maboko na boyo mon esprit wana eza toujours ya bagra mais pardon yo pe balobi rigueur ne le cuyo fort on va na baninga bo rigueur ngano to zala chambre moko na nini na kimbondo mbonda likolo na biso ngano na se tozo solo lozo e ba jour wango pardon rigueur kaka yongo no mote bimi lo ba tu pe baloba ke pardon akoli bilo mwa bo ni pe rigueur trop voilà nga eza pe bongo moni façon ba kolisanga depuis pe na ba ninga ba mona bino pe na ba ambiance mais est-ce que ba mona côté ambiance ndene ezalaka so amoni surtout na biso na Congo so amoni place mo ezalaka ko sa babuzoba omona ko ezanga babuzoba te nga des fois na koli bongo nga so te même ata batante na nga mususu banda na koli na babenga nga mingi ya omona esprit wana yango na koli nango na bato musunga ndeko na mungu musu abenga ngabo o bazoloba nga ko ozana ba 60 ngabo na mukono na pa mata na 40 nga esi bango est-ce que yango longolo kindeko nanga
ezaka bon mokili na bongo donc monde oyo ya koyeba neza toujours bongo donc nga vraiment alandaka te esprit na koli nango yango wana ata nakutani so na baya bosi se bato bakolisi nga bongo parce na poste nga na yaka ezaka na bato barada ya mikolo bato babeta ntango na yaka nazalaki tellement petit bango nde bande kokotya nga esprit wana okokuta bamondo da yo aza wana na mwana na filmi kokasirika yango esiko ntango na yaki voilà ntango na yaki eloko liboso lo na yoyela kotanga eza nini nayoyela kotanga motu oyo naobeta nakutani poste moko azobeta ndenge ngai siko efuna sala plus ye mpona convaincre coach omona nga meme ata ridi mpe mwa akamoka bino bokomisa ngai ya bia papa wana eza mokili ezalaka bongo eza ndenge na bimeli ntina kolandalanda ngo eza te nazaka oyo nga nazali voilà mais esalinga esengo kolobaka epadu akoli esalinga vraiment bien omoni so joueur akoli na ballon c'est ka vrai joueur Congolais so amoni okaka teke na ba olanda bana na baujana olanda bango babia o akola o mukolo ebunga petangwa ye awa bandi premier match ebunga musisa moko so touchera ballon musise katana mais lelo nanya betela ebunga maboko te o bonga man Lukonga koli makakumba toke Lubumbashi bwe Lukonga grand gardien en sala ba match parade Lukonga olongola toke na ngambo Lubumbashi kuna mwana tangeza te ponga na solola na padu mais na ngaba ngando pe baloba batu musu bakoli mais ana solola na padu déjà aleki batu nyonso wana pona solola na yesu aza star na minute vedette nanga do foka na kumisa ye mais padu avec club ezanda kuna yo message ni okoki ko lancer na ba supporters nyonso ya avec club o ba sepelaka na yo ba moni susu padu pona entraînement lelo na tongo oye succès kolega nga imoko padu aye padu ponyo so sala te batu bazo tuna balandi na coach pona ni padu so sala te padu okoki koloba nini na batu nyonso wana bakataki bapongi bayotala kaka yo na entraînement balandi otina sala musculation po ba image ezali okoloba nini pona bon merci Djibril ya liboso na oloba na kotiana na opesa na beskise na ba avec ben nyonso to oyo baolanda na monde oyo tozwa na tikala ozwa tana bango te na internet mpona koseskize parce que nayebi ke ebele oyo bazalaki na confiance nango babandaki kolinga eza bamisusu ti lelo mpe bamisusu bazalaka na kanda eza mpe bamisusu kanda ekita nde baconséquent parce que naza na ebele oyo nasolola na bango baoyo bazalaka ti lelo na kanda na ngai na kosenga bango bolimbisi parce que baza baa bato ekendeli wana deja nde nakendaka mpe eza eshokaka bato misusu parce que ngai nde oyo bango balingaki komona deja ekendeli wana esalaka bamisusu bien te na kosenga bolimbisi parce que biso tu moto azanga mabe azalaka te moto mpe asala azanga erreur na mokili aza te donc naza toujours padu oyo bolingaka eza teke naza impoli nazaka oyo nde boyebi ndenge nazalaka ezaka bongo nde balobaka na mokili ezalaki na bareseau oyo nakendelaka donc voilà naza toujours oyo bolingaka nazali donc bambota to place bozali nayebi ke nga mpe nalingaka bino mingi même ata ntango nazalaki libanda kuna na bandaki kolinga nabandaka kokanisa toujours bino voilà donc naza na bino toujours ensemble naza toujours padu oyo bolingaka donc voilà padu oyo bomoni eza padu oyo bolingaka padu oyo boyembelaka padu atie coup de tête boya kimi aye kote na bino wana boyembeli ye balobi mwana na yo ataza kuluna oprotege po tomonaka yango mama yebi ke mwana nga nde moto ozokata mutu lichete mwana nga aza innocent nde mwanga mpe na kokotela bapadu nga joueur mutu nyonso aza kaka joueur oyo abetaka ballon na kokotela ye nayebisaki bino na début ke joueur bacarrière na bango ezalaka mikuse donc so azwi cope mobo ya kokende oyo kosombela te lupango moko mpo na vie na ye na bana na ye topesa chance mais soki mpe azongi topesa ye chance soki bomoni tovandi na stade de Martyrs na place ya kitoko boye bakita confort ingénieur Basile Kande abidjibu na poids na yo fo vandaka na bakiti oyo oyo ozorepresente bato nyonso baveclibien nyonso basportif nyonso donc na represente bino na yango na vandeleli bino padu na arrivé na awa na tongwa lelo okutani na bongamani Lukonga okutani na etekiama présence na bango elobele leoni na entraînement na tongwa lelo non esalinga bien kokutana na bango so parce que tozala na bango mingi na communication ya partie ya internet mais esali vraiment mo mikolo depuis na voyageaki esali vraiment mikolo donc etekiama ko tozala ne parce que ye ngai na ye toza kote moko donc tozala na ye sauf que Lukonga nde kokutana ngai esu yango banda na longwa donc esalinga vraiment bien komona bango parce que eza mpe na quelques joueurs eza balile po ye todiscutane mpe à partir ya WhatsApp déjà tosolola na ye baconseil banini donc tosolola na ye nde tokokutana ce soir donc esalinga vraiment bien kokutana na bango komona bango badocteur bato ebele bazala tosolola na bango déjà na internet
bino moko boyoki international Padou Bopunga a solo la rana ba joueur azali banda me banda ko solo la na bango azo motiver pe bango baya ya match na ba beta rango bo eloko eso sanga biso pe yango wana ceux qui tozana 3 joueurs 4 joueurs expérimentés na terrain pepele tozana Lukonga zawana pepele tozana ebunga zawana po Padou match mususu wa match ba beta yango bo ete biloko varé la sala match ba beta yango bo ete photo kende bo ceux qui tu éliminer à poto zagi na ba joueur mususu babi ko conserver match te mais ceux za na ba joueur au base expérimenté au ce match e kendara boy sur la rabo tout monde a un joueur aso pesa pe mningane conseil na te te otelemi mabe o te makoto et senga ba Padou pe ba yo wana tozana ebunga wana tozana Lukongo tozana ba etekiama tozana ba joueur o ba beta okofungola pe ndako ba voisin moi ba te chaîne moi ba otala Djibril yo po bitenga pe na seven na Djibril na tala expérience comptable mais na ba mindele expérience ezali botala joueur azo pesa ba dernière passe na Real Modric nkolo na ngai mais botala bazo betisa ye mais na poto kuna ba policier ete monsieur zaika biso na kini awa nga nkolo akoli ndeto le la mo milie ndepe balela akoli mais tout tika biloko wana eza bien te so bomoni joueur na bino ebo yambi te bino mo pe bo sa bo yambi Padou bo tena mututi na ndoko mama bestin mama bota la joueur yo Padou azakini poñi yo sala entraînement te mama yoka kalinga ko yoka linga ndeko tonga te malinga ko yoka mutu oya yebo Poutine azobenga koma la sanga secrétaire Poutine azana ba bombe mabengi mama bestin jour wana na numéro na ngabi kende pasenga mabesi na tune sekata sezaki ndeni pona botolanga ndoko boso mona ngo baje yali panangu bate Poutine zoaka ka doza Poutine mabenga mama besti mais nga siko mna ya na sala rôle ki secrétaire bosala baje te mais Padou message nini okoyiko lancer na bana ve ya tout na ba mama posta de tondi ta ba mama nde bazotalo ba mona okala message ni okoyiko lancer na bana ve ya tout bazolando na butu ya lelo ouais oyo eza kaka ke Padou azali et puis ndenge nalobaki kaka ke ndenge bolingaka ngai ndenge mpe nga mpe nalingaka bino donc naza toujours mwana bino esui donc oyo ekomaki esi ekomaki voilà mais Padou aza wa na miniti oyo naza libre soki esalaki nakozala mpona kobunda mpona équipe nazali donc voilà naoya nanga kotravaille mpona club naza vraiment donc naza toujours Padou boyebi donc moi na bino Padou na bino yeyo azali na ye voilà Padou question moko elinga na tuna yo Padou soki lelo tiki no ballon bike nga Padou na clôturer osano musani ouais na makambo nanga oyo nasala oyo eza un peu ya privé oyo nasalaka mais nayebi ke lelo te lobi kuna tokutana nyonso na oluka oyo tosala nyonso émission oyo moko omona da nalobaka nde omoneka moyeka nde azalaka kimia boye na mosu nasala mi makambo mingi mpe ya bongo na bengo parce que ngai alingaka mingi kosala na ava koloba ntango ekokisama apres nabengi yo Djibril tala eno koloba na liboso donc voilà Padou alinganga je Djibril ate bino moko natika bino na nani bino nyeso linganga ngabo Djibril olobelaka biso bien so Padou engagé dans la société ne tika bino na nani mais na rozala pa Padou na zabeka na bino donc kala troté bossé pela na bilo wa Padou ton soupe roza pe fondation to éviter ton soupe to ndo semno badon to éviter mais bosara calme ton soupe c'est école to éviter ton soupe na kanda pe to tongi église batutu ba bongo la mitema na kati to tia ki songi to tia ko inana to tongeli bino église et vous allez bien bayaka pa mokonzi te mpona kotonga mais bayaka pa mokonzi mpona baprojet tala toza na projet boye tala mama toza na eloko boye tolingi tosala mama neti contribution mwana ve ya $1 baide yango wana oye pa mama tala tolingi tosala boye contribution mwana ve ya te mama mwe Djibril ndenge azosala mosala kitoko wana mama esenge boye ide koya te mama tala Djibril ndoki non mabesi naza mundele moto asola na Poutine asola na ngai. Allez-y comprendre.
bambote ya mingi ya bato nyonso balingaka padu bompunga baye nyonso bakonseranga baye nyonso balingaka nga bambote ya tro na bino nyonso tu nazali naza toujours ndenge bolingaka forme ezala nazobatela toujours forme wana donc napesi bino to bambote partout place boza na monde bambote to ya mauvais ya kati ya bosise po eza tiri tiara nabosani te famille nanga mobimba napesi bino mpe bambote voilà bambote to ya Charlene Jelo secrétaire privé bambota to na bana ve ya nyonso to bambota trop na famille na nga mobimba napesi bino bambota to na linga bino mingi nde bino mobolinga ngai donc bambota to voilà. Un grand merci na bino nyonso bosepelaki na biso na butu ya lelo bolobi Djibril Kabwe osololaka kitoko lobaka nde ba vérité ta na solo na padu o akimaka na vite akendaka na pirogue yo na solo ni boyoki mpe loko wana o padu akende na imana na solo ni boyoki mpe ba réponse na ye ngana banga jouer te na solo la na jouer na bersaka nde jouer pour musala na ngeza ko solo la na jouer atanga jouer akadi nzadi na côté là ceux qui ont boxer oki kuya likofine lobité moye ba peut pas se jouer ezate ko ba pas se jouer faut ça jouer to betata ndembo yo betata ndembo te ka kofinga ba jouer o akoli o nani beta pe bali atabil na lupa on a bino betata na maboko na place ofinga ba jouer pour nga so monyo zo finga jouer dans côté la raba on a défenseur na bango. Un grand merci na touché Chibangu la pomme vert maman na Sublime Préfina Tumbakabwe maman na Préfina Sublime Tumbakabwe balobi moi si na République démocratique du Congo za moko moi si waza na mutema ya bo mama eza touché Chibangu na mabe na malamu ayebi ko bomba touché Chibangu ba merci et belé na yo. Un grand merci na Joël Kabwe tous au capitaine de l'équipe à Robert Lokola Padou et Mikolo Zoya na frère club pour Aza déjà capitaine Joël Kabwe Gatouzo. Un grand merci na grâce ya Mondele balobi moi si ya pembe aza moko ya taille ya pembe acoustique soko tambola na nzela ba tutu ba jeep ezo tutana grâce ya Mondele leki na moko na baliso déjà bala. Un grand merci na Bijou Bilonda balobi soko lingi ko tongisa elamba kitoko olata na ba cérémonie nyonso moi si aza moko oyo yebi ko tonga Bijou Bilonda autre madi maman Denise Nyakio ayebi ko tonga makasi bolukae numéro za wana benganga na web Sabino place nini azali soki olingi osepeli na émission olingi o habiller Djibril Kabwe ko mabillère nanga benga na 081 56 83 844 balobi pe soko lingio sale logo basaka na église catholique offrande numéro kakeza wana otiemo loko yango pona tournage émission les kaka toujours kitoko Djibril Kabwe a osepela na bino. Un grand merci na bino nyonso bana ve ya nyonso bosepela na émission. Un grand merci na ba ope basepela na ngai te eza bien pona bino nyonso mode ya émission tolobaka toujours libanga international Padou Bopunga Ingénieur Basile Mukolo stade o ebongisi stade kitoko bakiti Padou Bopunga ozongisa abakuka yango wana bana veya bolanda émission na bino Total Vec Club na 10e rue chaîne na bino ngoyo makamelengi. Suivez Total Sport sur 10e rue chaque mardi 20h Merveille Kikasa.